Nkolo Yesu abongeli masanjoli bien-aimé, tolamuki ebele bakufi, tolamuki ebele bayebi lisusu oyo ezali koleka na mokili te, tolamuki ebele bazokundama lelo, tolamuki lobi mpe bamisusu bakundamaki. Talo ekundami banda semene eleki, to banda tokoti na 2024 eyebani te. Me yo na nga soki tozali na bomoi, topesi Nzambe eloko moko te. Alleluya. Nazobondela Nzambe pona tokota na elanga ya nkolo Yawe Masiya mosantu mosantu a Israel. Yawe tango yo salaki mokilo tunaki nani? Nkolo na bikamo tuna mutu te, ozalaka pe na mutu pembeni te. Yawe na ye kotatola elonga na yo Nzambe, pe na ye kopambola yo, na ye kongumbamela yo, na ye kokumbisa kiti na bokonzi na yo. Yawe na tanga makomi papa na monaka esika eskaliye balakisa te na Biblia oye matisaka yo likolo pono vanda na kiti na yo ya bokonji. Tozali komona mukili oyo ezali kotambola na avion, basombi biye na bango. Yawe yo sombaka biye wapi po mata likolo. Pe nani oya mona kiti na bokonzi na Nzambe. Yawe na ye kotatola yo pwe tozali musanto musanto a Israel. Liloba na yezwa esika na motema moko na moko. Longola bomutu nanga na tango oyo nga mwasi ya musoto ya masumu. Nzamba bomoi. Tika ke munoko na nga yebeta mabakute. Me munoko na nga etelemisa ole ekweisa. Dispose motema ya moko na muninga. Makanise ko voyager na tongo na lelo. Nzambe tikala na kati ya lini oyo nom de Jésus. Présence na yo erenie. Zwalo kumoza malamu na kombo na Yesu Masiya. Amen. Amen. Haleluya. Nzamba zana bomoi. Tozo fungola makomi na mukanda ya Isaïa. Isaïa 40. Tozo bandango na verset 12 tina 16. Isaïa 40, verset 12 tina 16. Bien-aimé Nzambe soki akela yo mutu zala na esengo. Nzambe soki abimisaki yo na jardin de Edeni pona apesa yo mibeku zala mutu. Na kati ya jardin de Edeni tozali komona nyama oyo babengi nyoka. Azalaki dini ya kosala musala ya Nzambe te. Po ete toyebi bibwele nyonso oyo ezali na se ya mokili, oyo ezali na zamba pe ya mboka, elobaka te mpo na Nzamba yoka bango ke bazali kokumbisa ye. Me quelque part Bible elobi ke nyonso ezali na pe mesengeli epambola Nzambe. Nzambe ayebi lolenge nini bapambolaka ye. Banyama nyonso to biloko etambolaka na se. Tanke mukili nyonso na oyo yakela esengeli epambola. Bien-aimé awa tozali kotala création. Nini oyo Nzambe akelaki. Pe akelaki yango na lolenge nini. Bien-aimé tozali na mikolo ya Paki. Na tango tozali komela vino ya Yesu. Tozali komela makila ya Yesu. Tozali kolia nzoto ya Yesu. Bien-aimé esengeli tozala reconnaissant na oyo ya salaki. Esengeli to memilango na kati na louange. Pe adoration bien-aimé. Lelo toye koyoka lite ya kotombola bokonzi na Nzambe. Lite ya kotombola kiti na bokonzi na Nzambe. Alobi ke yenda lala kananda kwe tonga mutute. Bien-aimé soki alobi alala kananda kwe tonga mutute. Ndako ye tonga mutute. Eza motema oye zali musika na ye. Yangwana ya benga kandaku oye tongi mutute. Mena ndaku oyo mutu atongi. Na nzela ya molimo mosanto. Mwana na Nzamba kota kavandi. Lelo lenge mokopa ye koloba. Na Apocalypse bien-aimé. Apocalypse 3. Alobi na biso. Alléluia. Alobi na biso na Apocalypse 3:20. Na telemi na porte ya ekuke na yo. Na zaliko beta porte. Alléluia. Oya ko yoka nga esengele fongoli la nga iporte. Soki andimi na kokota na katanda kuna ye. Na kolia pe na komela na ye. Bien-aimé awa nkolo azali koloba na biso. Asalaki mokili oyo na limiti mokote. Mutu moko tapesaki ye limite. Ma azalaki na mutu abandaki ko dirige yete. Azalaki na mutu
simbila ye ba fi de fer te azalaki na moto ya lingaki ko abandaki kotuna te tango mususu biso pona to sala musala ya Nzambe nazotanga Biblia nazo comprendre te nakobenga pasteur Franke ayebisanga esiko balobi nini me Nzambe abengaki mutu te bien aimé apesi biso aleluya ndakisa ya mokili oyo nani sa meka aleluya nani ameka bakilo ya mai bien aimé nani ameka mabele na kantine atondisa bakilo atanga yango bien aimé litanga kaka ya mai ya pamba okoki kozala lelo soki mikolo boni bambula boni bien aimé ba milliard ya bambula okotondisa kantini na litanga ya mai te. Haleluya. Haleluya. Alobi ke nani sa meka ba kilo ya mai nani mutu sa meka ba kilo ya mai ya océan nani ameka bien aimé asenga ki conseil na nani mutu asimbila ka ye tango ya zali kosala asimbaka nini na maboko na ye bien aimé pona koka komatisa likolo asimbaka nini na maboko na ye poete ya tanda mabele alobi ka tanda mabele atanda pe likolo na nguya ya liloba na ye. Alléluia. Bien aimé. Tango asalaki mukili oyo asalaki limiti te. Alobaki teke bino bokota na mboka oyo te bino pe bokota na mboka oyo te balimiti bien aimé soki eye ezande bokesani ezande kozanga botosi ezande masumu bien aimé mutu esalike bokesani ekota na se ya moi oyo metango ye asalaki bien sûr tozali na 5 continents na kati na mukili oyo me batu na ngambo na bango me bien aimé ba américain bazali koloba pe lingala bato lingala bazoloba pe ki anglais ezoloba ma partout français ezali koloba ma partout bien aimé esika nyonso makolo na biso ezali koniata ndenga loba na Josué 1 na verset 3 ke epesamela biso. Alléluia. Tango asalaki mukili oyo bien aimé tango asalaki mukili oyo abengaki yango ekolo moko abengaki yango ekolo moko bien aimé na mukili soki tokomi bikolo mibale pona nini pona kozanga botosi kaboli libota na bana na Nzambe kozanga botosi kaboli eglise metango ya kelaki asalaki teke ndenge na keli mukili oyo na pesi mai na mboka ya Afrique na pimeli Congo mai na pimeli Gabon mai na pimeli Cameroun mai na pimeli Européen mai bien aimé yende nyonso asalaki apesaki mai pone kolo nyonso. Alléluia. Tango pa pikaki mabele bien aimé apikaki mabele pone kolo nyonso alobaki teke bino na poto bokozala na mabele na Afrique mabele kozala te bino na Asie bokozala na mabele na Amerique mabele kozala te bien aimé atanda mabele na ye na mokili mobimba asopa mai na ye na océan alobi ke po yo na ngato zala na bomoi esengelaki mai esimba biso po ete ya bengami mai na bomoi. Alléluia. Bien aimé soki mai ezalaki te bomoi na biso elingaki ezala wapi soki mabele ezalaki te bien aimé vi na biso evandi na mai na mabele puete na kati ya mai tozali komela yango tozolambela yango esukulaka nzoto na biso tozala propre bien aimé soko osali journée mobimba osukuli te okosantire eloko moko ezangi yo na nzoto. Alléluia. Nzambe aza na bomoi alobi ki apesa biso mai biso nyonso asopela biso mai biso nyonso yango anatia biso likolo ya mai bien aimé mai oyo mukolo ekodindisa mukili pona masumu na biso mais pour le moment Nzambe atikili biso nano tango tozala nde reconnaissant na oyo ya salaki. Alléluia. Amen. Nani asi ameka likolo na munene bien aimé nani atia likolo na loboko na ye alobi ke tango atandaki likolo alobaki teke Europe kozwa mapata elobaki teke Afrique kozwa mapata alobaki teke Asie kozala na mapata te alobaki teke batu songolo mpakala bakomona mapata te bien aimé
biso bakongo tolobaka koto komate likolo ekweya. Tozalaka na Afrique, tobandaki kokanisa tango mususu likolo ekitila kaka kuna na Afrique nde ekweya. Tango tomati avion beneme, ba kilometre boni tosalaka likolo na avion pona tokoma na bamboka poto. Na tango pe tokomi na mboka poto, Nzamba azo continue kotanda likolo bieneme, azo continue kobamba aleluya, azo continue kobenda likolo ya sala, azo tambusa mapata bieneme, azali kotambusa mabele, pwete mai soki ezalaki te na mabele, bomoi ya mutu elingaki ezala te. Yango wana alobi afulaki Adam kouta na mabele, pwete ayebaki mabele nde yango nde mutu ekosala misala ya minene. Alleluya. Bien-aimé tozongaka na kati na biso paki oyo elobela biso eloko songolo mpakala, paki oyo ezongisa biso na réflexion, paki oyo bien-aimé ezongisa biso na misala ya ekuluzu, paki oyo bien-aimé. Alleluya. Kolo alobi esengelaki Ada ya masumu azala, esengelaki pa Ada oyo azalaki ya molimo, azala Ada ya molimo bien-aimé. Tanka Ada ya masumu abotamaki, esengelaki to comprendre ke na se ya moi oyo masumu na biso ekosuka kati na liwa bien-aimé, pe na suka ya liwa na biso, na suka ya bomoi na biso. Kolo alobi alleluya. Esambiselo pe kozala. Esambisele kozala bien-aimé. Nani aza nani na se ya moi, alobika fungula likolo na se, atanda likolo na se, mai na ye tangaka mutu te bien-aimé. Tanke mai na oseya ezali na buati letre bakoki kobomba yango te, ezali na ndako ekoki kobomba mate. Yo nanga Nzamba pesa biso makasi ya kovanda nesika oyo mutu atongi bien-aimé. Ndakisa ya yo nanga esika tokutami, tozali kolala na bandaku, me bandaku wana biso te bato totongi yango, toye kolala na bandaku oyo bien-aimé, na ngolu oyo Nzamba sali yo bien-aimé. Bible lobi alleluya, petango asalaki mukili oyo, apimelaki mutu mapata te, apimelaki mutu mabele te, apimelaki mutu bomoi te, apimelaki mutu mai te bien-aimé. Mwana azali kobotama, mwana aza deformé, zwa ye mwana bien-aimé, pwete molimo ya zali na yango, pema oyo ya zali na yango ewuti na Nzambe. Alleluya. Awa tomonaka mundele bano baza immature, tanke bana wana baza na pema, baza na klasi bien-aimé, baza na babiro na bango bakendo salaka, memi baba mundela pesa ke valeur, mekuna na Afrique soko boti baba wana za abandonné. Nazo yebisa mwasi moko, nazo yebisa tata moko na katalini oyo azali na mwana ya handicapé, pesa ye valeur, tanke pema na bomoyo ya zanango, akati nano motema te, azali kolia, azali komela, lesa mwana wana lokola bana nyonso, pwete pema oyo Nzamba apesi ye grâce ya kovivre. Alleluya. Alleluya. Apimela mutu lipata te bien-aimé. Lelo koyuko zala na mukanda te, melobi okozwa yango. Lelo koyuko zala na libala te, melobi okozwa yango. Lelo oyebi kolimbola Bible te, melobi okolimbola Bible na ngolu na Nzambe. Puete yende alobi teke ekolo ekosalelanga, ekolo ekosalelanga ite. Bien-aimé na mboka ya Pakistan, haleluya, ba chrétien bazali kokata bango mitu, ba chrétien bazali koboma bango kaka na mboka wana kaka. Nzamba telemisa evangile, aponi bino boboma, me bino bosambela Nzambe na bomoi. Alleluya. Nani asiyameka bangomba? Nani sa meka bangomba bien-aimé? Nani sa tombola ngomba? Libanga ya pamba ya 10 kilo koka kotombola yango te, ngana kokoka kotombola yango te, bongo kilo ya mukili mubimba, bongo kilo ya bangomba bien-aimé. Nani akoki kotombola Yesu Masiya? Maye zoko symbolize liloba na Nzambe.
mabele ezoko symboliser liloba na nzambe, mapate ezali ko symboliser liloba na nzambe. Bien aimé, pona mutu amona lumière eutaka likolo na moi, na butu pona mutu atambola lumière ezalaka eutaka likolo. Tomonaka soki mikolo wana sanza eza likolo te, tozalaka na difficulté, surtout na bamboka bisika mwinde ezali te, bana basakanaka lisusu te. Bien aimé, ngai na vanda na village, soki mukolo wana toza na lumière nzambe akela, tokosakana na ndenge esengeli. Me mukolo wana soki eza na mulili, mwana moko takozala libanda na 19h. Alleluya ba mama. Yesu ya bongili masanjoli. Nani akoki koyeba makanisi ezali na molimo na nzambe? Nani ayebi nzambe bien aimé? Nani amonaka ye? Nani asimba elamba na ye bien aimé? Alleluya. Nani oyo amona ye? Nani alia na ye sani moko? C'est vrai, aliaki na bayekoli. Aliaki na bayekoli, maliaki fufu na pondu te. Aliaki musuni te bien aimé. Aliaki na bayekoli likayabu te. Foto precisa kango bien. Aliaki na bayekoli esika moko. Na nzela ya lipa na ye, na nzela ya nzoto na ye, na nzela ya makila na ye bien aimé. Alleluya. Apimelaki ekolo nini mapata? Apimele ekolo nini bilei? Ndenga pesa Afriki makasi ya kolona bilanga. Tango peto ye na mboka ya mundele, tokanisaki na mboka mundele, bilei ekitaka lokola na tango ya bana Israel, na desert kenkola kitisili bango mana. Metango toye awa na Europe, toye kokuta Europe ye pazana bilanga bien aimé. Alleluya. Europe ye pazana bilanga, mundele pasala kabilanga. Pona nini yoza fainéant? Pona nini yoza fainéant? Tozo uta na Afriki tozali koya koluka. Mundele azo souffrir pona azua. Mundele azo souffrir pona lesa bana na ye. Yo komyo mivandisi sociala pesa yo, sociala lesa yo, sociala bonza yo, yo nzoto makasi, oza maladi te, oza na mukanda, eloko nini vandisa yo tranquille, pono sala te. Alleluya. Nani akoki koyeba makanisi ya nkolo Yesu? Nani akoki koyeba makanisi ya nzambe? Isaïe alobike na moni nzambe. Isaïe abanga poete nzambe bamonaka ye te bien aimé. Tozo mona na tango Moïse akenaye kokutana na nzambe. Tango azoloba na yeke Moïse, alleluya, longola sandali poete sika yo zale sika ya busanto. Bien aimé na bimage, na makomito monaka moto na nzambe. Moto oyo ezalaki Moïse azolinga simbango, me liboko na ye ezokoma te. Alleluya. Yawe atunaki nani pona sala mokili oyo? Pona nini biso tozali kobomana? Nzambe apesa biso vi ya ofele, me mutu azoko boma muninga na ye mutu pona nini aza na societe. Mutu azoboma muninga na ye mutu pona nini ya bala. Mutu azoboma muninga na ye mutu po aza na bana. Mutu azoboma muninga na ye mutu bien aimé. Mutu azoboma kola entreprise pona yatikala na entreprise bien aimé. Pona nini tozali kopesa na batoli? Pona nini pona nini tozali kopesa na poison? Lelo poison ekoti na église. Musali na nzambe wana, soki nzambe itilizaka ye, bademo ya basali nzambe aponi te, bakotelema pona kopesa ye poison. Ekolo nini ebota, haleluya. Ekolo nini ebongola motema, ekolo nini ebongola motema te. Ekolo nini nzamba alobaki ke na ye kokufa pona bino, atiki ekolo ya Afriki bien aimé. Yenda lobi akufaki pona moto nyonso, akufaki mbala moko pe pona libela, abotamaki mbala moko pona libela. Na mukili oyo bien aimé, tozali kobota mbala moko ya mibale, ezali kobota mana molimo, me mwana na nzambe abengamaki
abotamaki molimo yango abotamaki mbala moko yango pa kitaki mbala moko yango pa yango pa mataki mbala moko yango pa kufaki nekuluzu mbala moko tango akozonga ndako ya kokamata lingomba na ye. Yo siko musala na yo na mokili eza nini? Musala na yo na mokili eza nini? Lobi okenda ko rendre compte na nini? Lobi makambo nini okenda koloba likolo makomi azali koloba tango adindaki na kunda akendaki kozwa ba oya ye na enfer. Bato bazalaki basali na nzambe bao bazalaki ke bapesi ye poison akufi na poison bango wana ba innocent lokola ba Etienne babambi ye mabanga akufi na nzela ya mabanga. Bien-aimé bango wana nkolo akendaki akei kotombola bango azongisi bango. Bongo yo nanga lobi eske nkolo akolanda biso na enfer akende kolanda biso pona nini? Toto kokende libela nzoto oyo bien-aimé ezali ya kopola bongo molimo na yo lobi kokende wapi? Molobi molimo na yo kokende wapi? Je pense Deutéronome 6:5 azali koloba na biso tombola nzambe wana na kati na molimo na nzoto pe na nyonso. Roi David pa azali koloba yango na Psaume, alléluia, na Psaume 3 na verset 2 bien-aimé alobi ke nazoko louer nzambe na kati ya motema nanga na kati ya nzoto ami pe esprit nanga ezali kwa adore nzambe. Bien-aimé nkolo akufela kika kekolo ya Afrique te nkolo ayebi pe mundele tozali komona beglise bien-aimé ngana sangana na bansamble na bamindele okenda komona ensemble wana to baluwa eglise ya munene bamindele ya bikolo nyonso ya eglise moko bayeto ye kosangana na ensemble soko ke kokuta esika ba jeune bazuaka formation ya étude biblique bien-aimé okenda koloba non mundela yebi nzambe. Mutu abanayi kopesa biso kuru ya apocalypse azalaki mundele bien-aimé. Alléluia. To confondre makambo teke mundele basambela kaka 30 minutes basilisi. Bien-aimé prière ezate ke foto sala nanu mbula mobimba. Prière ya 2 minutes soki azale efficace nzamba yokaka yango. To confondre te. Eza te ko soki tobeti louange banda 1 heure du temps nde nzamba koyoka biso. Ta musu tozo sala louange ya musoto. Outi kosala kindumba na frère na kati ya groupe ya louange. Outi kolala na mama pasteur. Oye haleluya. Outi kolala na diacre na kati na église. Oye kwa adore nzambe bien-aimé. Bible ezali koloba na mukanda ya Osée 4. Si c'est mon peuple périt pour le manque de connaissances. Amen, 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 amen. Tu adore nzambe wana na molimo ya solo. Ekolo nini botaka te bien-aimé. Ekolo nini kufaka te. Ekolo nini balaka te. Ekolo nini belaka te. Ekolo nini liaka te. Alobi ke nyonso tanka asala biso na semblance na ye. Asala biso na image na ye bien-aimé. Totelema pona kwa adore. Oya kwa adore nzambe te. Etali ye etali ngai te. Ona kati église wana batonga kabatu. Je m'en fous. Moi je cherche l'Éternel. Etalingate botonga na bino ngana yaka pona kwa adore na yaka pona songi te na yaka pona kwa adore na yaka pona kangisa bato enemi te na yaka pona ko louer nzambe mena yene église pona luka libala te lelo église koma na intérêt mutu akimi libala ke sala kindumba na ye atikali kokosa na ndako na yeke na ke église bien-aimé faites attention. Nzamba za jouer na biso te. Ole biso to salela nzambe. Lelo to komisa nzambe mwana musala na biso. Pona nini? Sa jenaka pona biso. E sa intercedaka pona biso. Intercede pona libota na yo bien-aimé. Tango eza mabe. Alléluia. Ya watunaki mutu te. Yo anva obondelo kendo lukaka bato pona nini? Atunaki nani bien-aimé pona afongola ye misu. Atunaki nani bien-aimé? Pona lakisa ye nzela. Kaka awa kaka na Isaïa 40 bien-aimé nazotanga yango na verset 3. Mungongo ya mutu moko ezali kobelela boye na kati ya esobe ya zelo.
bofongola nzela pona Yahweh. Bobongisa nzela pona Nzambe na biso. Alléluia. Jean-Baptiste ayaki kopesa biso lisolo bien-aimé. Soko tanga ka Biblia, soko tangi ka kesika oyo, eko rapele yo mbala moko ke Jean-Baptiste azalaki na forêt. Que Jean-Baptiste adoraki Nzambe na forêt. Que Jean-Baptiste abengi yo na ngai pona tokota na louange. Ava tokota na louange na adoration. Esengelaki matoi ya bato eyoka. Tango matoi ya bato eyokaki bandimi sango malamu oyo Jean-Baptiste abandaki kopesa pona babongola mitema pe pona kobongisa nzela ya mwana na Nzambe. Me lelo tozali komona mutu abongola motema te afongoli eglise. Mutu ayamba nano Yesu te azosalisa seminaire. Yango wana tozali komona 5 ministère na Biblia ekufi. Alléluia. Amen. Tozala distraite na étoile. Alléluia. Bien-aimé mutu ambongo azali kokufa, mubola azali kokufa, mabele bazali kokunda meza kaka yango moko. Libulu moko te ezalaka ke président bakokunda ye boye. Président ata batie ye quelque part soki bakende kotiaka bango wapi azalaka kaka muku azala asu mutu te. Ndenge moko na muto bakundi na libulu bien-aimé. Wana eza mokili. Wana eza mokili bien-aimé. Me kombo na ye muwei. Mubutu bakobenge su na komba Mubutu te. Pauvre Mubutu tango azalaka. Alléluia. Amen. Esengeli tofungola miso. Adoration oyo Nzambe apesi biso alobi image moko te yebi ete kotelema pona ya kokumbisa Nzambe. Meme baniama na Nzambe bakoya kotumbile mabonza te. Bakoya na offrande te bien-aimé. Bakoki ko adore ye na ndenge Nzambe ayebili bango. Me bakoyela ye mabonza te. Niama aza mutu te bien-aimé. Ezala niama ya zamba. Ezala ba niamo bazali ke kolo na ye azotambula na mbua. Azolo bazali koyoka. Kolo na ye soki akufi. Bazali kopolila na bandaku. Mbua kobenga mbilansi te. Alléluia. Amen. Mbua kobenga mbilansi te bien-aimé. Me mama soki akufi mwana na kati ya ndako abanda kolela. Mwana kolela. Me mbua kolo ndako soki akufi bien-aimé. Kolo na ye soki akufi. Elakisi ke bango mibale na mbua bakomi bibembe. Au contraire likutu mbua tango nzala esali ye. Azoko kofungola frigo te. Kolo na ye akomi bilei. Alléluia. Amen. Haleluya. Nani azalaka tango mokili esalamaka? Tongo etanaka pona bikolo nyonso. Nani atikalaka na pongi? Mutu atikalaka na pongi azalaka deja ebembe. Ata oyoki evoloko abandaka kolala te. Ezalaka pe na moma moko abandaki kolalisa kaka 1 minute kaka lalisa miso. Haleluya. Zala moponami kasi kozala mobengami te. Na ekolo oyo kokamwa na yote mundela azoteya, kokamwa na yote baba azoteya, kokamwa na yote ayiti azoteya, kokamwa na yote bien-aimé, puete miracle epesamela mutu nyonso. Yesu akufela bikolo nyonso, akufela ke ekolo moko te, pazali kobenga ngo ekolo moko. Me biso tango toye na bokabwani, toye kopanza. Ngai. Biso tango toye na ngai. Ngai wana eye koboma lingomba na Nzambe. Alléluia. Matthieu 22:14. Babengami bazali baponami pe bazali bien-aimé kozala mobengami te mezala moponami osala musala ya Nzambe. Niama kotelema pona kwa adore Nzambe te. Bien-aimé mutu oyo aponami azali disciple ya Nzambe. Tozomona aponaki tango 60 ezali kokende na 72 disciple bien-aimé baponami batikalaki na Yesu. Amen. Amen.
zala moponami omema sango malamu oyo ekomami na lisekwa ya Yesu na Matthieu 28:19-20. Kende kokomisa bato na ngai nyonso badisiple, kende kobatize bango na kombo ya tata ya mwana Elimo Santo. Bien-aimé mukili mobimba bikolo nyonso ekota na louange pa adoration. Psaume 150 na verset 6. Tika ke nzambo asala likolo na se apambola moko na moninga. Conclusion na biso ezongi tango akelaki atunaki na ye mutu te. Amen. Amen, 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 amen. Napesi parole epai ya mama Mambote abondela Nzambe mpona liloba oyo toyoki mpe atiki mokolo na lelo na maboko ya nkolo Yesu. Alleluya. Alléluia. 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 Merci Seigneur Jésus-Christ. Nzamba alola pambola biso na pesi ba mama oyo bakotaki sima mbote.